zali kinolelo kaka prévention esenge na biso tokontinue koobserver mpe korespecter bamesure barrière ndenge bapesaki biso mpo tóyebana komibatela omibateli obateli mpe bandeko actualité boyebi ezali vraiment très rich na république démocratique du congo avec euh, saga judiciaire na baafaire nyonso to ezali na niveau ya justice pe lisusu so, na niveau ya politikue baenjeu ezali ebele notamment cette affaire ya pétition contre euh, jeanmar euh, kabund na wend pe naebandeli yandddi qui peut Ibrahim Kabila ou en 24 heures euh, a vraiment bouleversé le sous-soupes de Makambo et Belé. après que l'affaire euh, ko opposé le pasteur euh, mou na, na euh, Mimi ou Mami euh, Chibola ou le pasteur Mukuna d'ailleurs a sous mandat d'arrêt provisoire à Zana Makal actuellement. Proche, il y a pasteur Mukuna Topé, Bélo, qui a partager euh, vision e à l'éveil patriotique. On a estimé que FCC a Jésus Kabila.

Du lundi à vendredi à 11h, émission Bosolo na politique. C'est actuellement l'émission la plus suivie dans Bokanabiso. Et c'est reconnaître Yango, présentée par journaliste d'investigation Israël Moutumbo, Moussala Très bien. Tout comment est-ce que vendredi ou la dernière émission? Comment les choses s'étaient passées où il y a émission? Ibrahim Kabila, où il y a eu revendiqué Kozalamouane et Amuse Laurent Desire Kabila. pe aposaki problématike ya adn na fami ya laurent desir mpo na koyeba kodépartage boynsbazali koprétendre kozala ba ko éritier uh, ko ko na ye uh, básala ba bango adn sooza mwana na ye ekoyebana baanlevaki ye mpe na nsima lango enfait aseretrouvaki na baservice ya sécurité petr euh, na butu bayaki kolibere ye dalleur tomonakivo asalaipai azalaki kokmi ntksprésident actueenétaded mai des millie de télespectateurs si pas million ya batélespectateur en tout cas na république démocratique du congo na kinshasa et partout dans le monde bakamwe lelo bamoni que 11 heu ekoki mais émission bosolo na politique eleki te alors polémique ezali ko anfler bato bazali komiposer question pourquoi estce queeleki te a la place des qe 11heure ekoki botala capture ya écran oyo ndenge ezolakisa biso elokonini On a isali théâtre, donc théâtre bandi heure émission et bandaka. Nous nous sommes dit peut-être locaux peut-être il y a des problèmes techniques, peut-être que nous salina noté une heure après tamsoy qu'au bandato 30-45 minutes après, peut-être à 11h45 ou 12h juste, botala capture le sous Congo 12h. e tomoni mpe ata bande passante moko te oyo ezali euh, koinformer na batélespectateur oyo bazalaki scoche kozela émission wana emission euh, peut-êtrekozwaetaroboyeunchose oy esengeli toyeba ezali ke israel, israel motombo azali euh, certainement journaliste indépendant azwa espace na kongo web oyo euh, mokonzi nango shabani record apesaye pour que akoka koprésentaka émission na ye ndenge mpe asalaka yangoaeboobanaiaongo nationaux sous paiement d'un congo et ben andengue et j'ai en pleurs et par rapport à moussala qui tocque aux journalistes et à alors nous nous posons la question en suivant et le condamné l'équipe parce que nous n'avons pas encore d'informations que confirmer telle hypothèse tout une autre hypothèse mais au moins t'aurait qu'on s'est poser question puisque et monsieur salamité et contenu il y a précédent où il est qui le vendredi de la manière dont les choses s'étaient passées nous sommes en train de, de réfléchir, d'analyser, de supposer peut-être qu'il y aurait euh, un problème euh pon à concernant l'émission en elle soit des na niveau de chaîne au chaîne à Boiyi finalement que mutale kalisoute soit alors interdiction moko formelle. Ango toutes les question. Est-ce que il y a des tentatives de museler Israël mutombo na musala azali ko sala au sala musala moko euh monene euh Bobby journaliste investigation asoka toujours ba problème et généralement euh, basuka toujours yako kanga maïsoki, osa la ba ner solidité, ou même na kotika moussa la yango, parce que ko ou koka lisouko zala objectif te, la korompu, la bongo anje, ko ou koko zala korompu, bako openbongo enjeu, bako yako tante on abandengengengengyo, surtout pour kanga maïsalin zela ya euh, yabamaïk mukebai y notamment, y d'ailleurs akéin na parlement, mais comme eh, azaki toujours na ba tactique ou ya yaba investigation, a ki journalisme ou investigation, azali ko continue na parlement, et nous tous nous voyons euh, de quelle manière o kolukela ye baproblème autre chose toyebi mpe ke même israël motombo ensemble dalleurs na mike moukebay mais na baconfrère nae misulri ive buya pe edmond izuba bafundaki bango na bureu ya assemblee provinciale ya kinshasa e baentendaki notamment déj edmond izuba sur dossier wana kaka mpo na bamisala oyo bango basalaka wana ya kijournalisme ya investigation alors toyebi alaki en rapport na affaire wana oyo godempoy et les autres membres du bureau bafundaki bango normalement israël otombo azalaka toujours na remplaçant oyo akoki koassurer continuité ya mosala en cas d'absence tomonayangodéjàà plusieur reprisestozlid kobalayerhtèe ameqi seraitparti êe pouponainvitation ya parqet wana déjà toza kobalaye yango mais tomonie raison ekoki kozala mosusu parcee déplacement naye

ou bien il y a une autre raison purement technique qui na rien àvoir avec ba raisonbiso tozali kokanisa wana tokoyeba yango certainement dans les heures qui suivent les heures qui vienent je rappelle que redifusion pe émission na ye na même chane elekaana1 heures donnous allons attendre pour pouvoir avoir de plus amples information mais en voilà. tout cas le fait que leki te esali vraiment mabe parce que bato ebele bazalaki scoche bazalaki na posa balandaye sikoyo bayoka sikoyo arelate histoire ya vendredi vraiment ndengeeanai elingaki euh, esala lisusu euh, vraiment euh, bato bien euh, makasionoilpeul aepe rapiet parapor yaonso tkosalama jespre e bozalaki pe ebele ya kolanda yango soki bosepeli na analyse moke tosali botikela biso ike moko ekozala bien comentaire asi pouripas ausi abonnezvous soiozana na bone te na cne oyo obt prochaine vidéo te mettre en ligne. Bozakou landa DMTV, tout ça, toujours peut participer, vous contribuer peut la sensibilisation contre la maladie au corona virus. virus y a déjà battu déjà monde, payé la République démocratique du Congo. continue à respecter des mesures barrières pour prévention et les alliés, le seul remède efficace contre cette maladie à ce jour. Merci beaucoup, Tokutani, prochainement. Au revoir.